Kombo nanga Bondowe. Nazali mwasi oyo alinga kongenga na miso ya batu pe kokweisa mibali. Ezali lolenge nanga ya kibo mwasi. Nazali mwasi kitoko. Esika nyoso nakendaka mibali balingaka ngai. Ngape nalingaka bungo atako na bala. Nazalaki na chance, Cherie nanga ya bomwana. Akenda poto, azalaki kukanisanga pe, abengisanga awa na Londres. Oyo ezali histoire ya vinanga. Masamba alingaki nga mingi penza. Kasi, sima ya bambula, nazalaki lisusu na bolingo na ete. Is a good person. My client is a good mother. Mr. Masamba has become so dangerous that my client, for the sake of safety alone, simply cannot continue living together with him. Mr. Masamba is guilty or not guilty of the crimes against Miss Bondowe, thus giving due cause for divorce. Mr. Masamba is... Mobali, mobali, mokonzi na Afrika. Awa, mwasinde mokonzi ye. Olinga, olinga te. Mwasinde mokonzi ye. Maina sala ki makwela pena divorceo. Koma pesinga yo Cherie Bondowe.